Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Oyebi Grâce? Grâce nani? Grâce Luzolo. Nayebi te. Nayebi te. Nayebi te. Obi? Nayebi te. Ahumilie star na biso ya mboka. Ye moto azoloba ke azobengabenga nga mpo akanga kaka bafoto. Moto azomérite su pardon na groupe Simba. Yaya. Yaya. Aye mpe kosenga camarade na ye. Voilà, bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs, fidèles internautes, il y a Congo Liziba Télévision, bonsoir Rebelle, partout dans le monde, il y a Otala Bisso, à travers notre chaîne Congo Liziba Télévision, la émission Mozindo, Owapi, elle sera toujours dirigée par moi, Diego Lemignon, votre humble serviteur, elle sera toujours un four moulin pour nous servir. Mais merci pour la force pour vous à travers les commentaires, on a dit, on a vraiment ébélé pour l'émission, vraiment, surtout, la question de la biso vraiment que la biso vraiment bosenga qui ça fait un moment na yambi te président Eric oyo api tokosola na vraiment makambo ebele dans cette émission. On va parler ba projet na ye oyo wapi aprometaki biso ke makambo ozala bien, toyebi te oyo wana kivu maintenant wapi nini na makambo wana oyo apesaki biso, surtout likambo projet ayelaki biso wana ya des anges, nayebi te tokomi wapi. Tout on va parler de l'actualité, mesdames et messieurs fidèles internautes, mingi mingi bazosengela ye, bazosengela ye makambo ebele, tokosola na kati ya émission oyo. Avant napesi maloba, je d'abord un grand merci na bato basoutenaka biso de près et de loin, surtout mpona émission Mozindo. Namoni grand partenaire Jacques de Colonne, bambote ebele esika ozali. Pourquoi pas mpesa un grand merci aussi à Koka Fils, bientôt là toza Kinshasa ensemble, vraiment ekosala vraiment bien. Pourquoi pas mpesa un grand merci à vous, mama Zozo na Inde, vraiment mama ya babakouk, bambote ebele esika ozali. Pourquoi pas Grâce Basaoula esika ozali, vraiment olingaka vraiment émission oyo TV moko bato ebele. Soki Shadrach aza même langage nanga afungolanga plateau na kota. Président, bonjour et bienvenue. Bonjour Diego, merci na profiter kopesa baabonnés nyonso ya Congo Liziba TV bambote bisika nyonso bozali, place partout bokolanda émission oyo. Donc nayebi bato na bato balanda yango na ba aire na bango, parce que bino bokenda mikili nyonso ya mokili, bozotambola mboka mobimba. Donc napesi bino bambote, na profite mpe kopesa babola nyonso mbote, parce que wana nga nabosanaka bango te, saka bango mingi, parce que mobola so akabeli yo 100 francs, ya na valeur makasi. Yango nasepelaka na Fally Ipupa, Aigle aloba exemple moko, abimere oyo apesaka ye lipa amela mai, alo botongo okende barépétition na bango ya kala wana na motu azokabele 1000 $ lelo, mare wana ya lipa wana aza na importance makasi, aza na importance makasi, parce que ayebi ke mama wana apesi nga eloko moko eza presque nyonso ya ye. Le mosusu ti apesi ye lipa wana, eza le mosusu bénéfice na ye nyonso ya journée, mais azwi yango apesi yo. Vraiment, bobola so okabela eloko, faut ozwa yango na considération makasi ya moto abozwi. Moto abozwi mosusu akokabela mpe 1000 $, mais eza na moins de valeur na bozwi na ye. Ayebi ke po apesi eloko edérange. Nzambe asengi biso tokabaka biloko edérange mitema na biso, eloko oyo eswa motema na yo. Alobi te eloko ya monene, alobi te eloko ebele. Wana 20 000 opesi ata 5 000, eloko te. Te, so oza na 20 000, opesi 5 000, omoki olongoli mwa montant moko okiti selo eloko oyo opesi. Mais eza na motu mosusu akozala ne ya bamilliard, akabeli yo mpe Diego 10 000 $, mais na kati ya milliard, balégende na biso, sentir ke baolobele na Côte d'Ivoire, baolobele na Cameroun, baolobele na Nigeria, parce que bao reconnaître grandeur ya Koffi Olomide take légende na mboka na biso. So biso bacongolais tolinga kosous-estime bastar na biso, tolinga komi tolinga kolakisa bango barien. Avant toenvie libanda, toenvie bacamerounais, toenvie banigérien, toenvie basénégalais, il faut nanu totala baoyo ya biso. Biso mpe toza na baor, toza na badiamant, toza na baartiste oyo Afrique ekoko boya te. Mais président, une question là par rapport lelo, il faut qu'on se le dise, ba voix c'est comment circuler par-ci par-là par rapport il y a ex-collègue na groupe Simba Gomez oyo wapi vraiment ba voix ne bimi ko wapi ba mosusu bazo bazo a critiquer akitisi ici Peshanga Black Line oyo wapi il paraîtrait que ici la sengaki ye ke aya kokanga bafoto na baartiste nigérien. Ntango oyokaki esila paki kuna binga na tourne nanga te, nabengi bambala ebele mpona tourne nanga te, eza mpona kokanga bafoto bato bamonaka. Des fois nakengi bafoto na bastar. Koyoka makambo wana, ntaki d'abord moto omela monde oyo komona mpe Black Line carrière asali, est ce que kosenga akaki kanga bafoto na baartiste ya libanda? Je sais pas comment analyser. Eloko na ngai naloba, nayoki yango, naomona makambo yango ezotambola trop, totambola na bainternet. Eloko na oloba, Diego, Président. Vérité bapakola yango maquillage te. Obi? Vérité bapakola yango maquillage te. Soki vérité ebimi, boluka boétouffe yango te, mpo okoka te, parce que c'est la vérité. So okangi abima, o okangi abimi yango. Donc impossible okanga yango. Ozo comprendre? Naoloba boye pourquoi? Parce que naota baintervention ya bato ebele. Diego, omoni Pantere, nazala na ye un certain moment, navandani mpe mwa trop. Ozo comprendre? Mais nao comprendre que entourage ne ya lelo ya malamu te, ya malamu te. Ozo comprendre? Parce que basortie médiatique ya bato na ye, bato oyo baza lelo na ye mosusu na sere, baza faible en esprit, excusez-moi, parce que bafaçon baoyo ya koréagir na net, motu ya kocible eza mwana mwasi oyo abimisi baaudio oyo humilie, ahumilie star na biso ya mboka. Eza humiliation. Mais eza humiliation, papa. Tala, omoni, naoloba awa, problème eza ya prise de conscience. Bato ebele baza biloko bamiyebi te ke baza. Ocomprendre? Le biso babetela yango biso batolo te, nga na danse, mais heure moko ye moko na conscience na motu nayeba te kazaka danse. Bon, je pense pas que motu ayebi ke aza danger akosollicite neti biloko lokola bafoto. Très bien. Ocomprendre? Parce que na kati ya grandeur, ekomema kaka na classe ya grandeur. Bango nde fu baya kuta oluka yo. Ata baye te, bozalaka na place moko, bokutana, foto ekosalema kaka. Très bien, bien dit. Ozo comprendre? Mais le mal sikoyo, la fille, c'est pas, eza moto mosusu nde oloba te, eza Nigérien te. Okomprendre? So ezalaki Nigérien na ngai, aloba totelemi di bino sous-estime star na biso ya Congo, totelemi biso tout. Mais c'est la fille congolaise oyo mpe aza na kati ya Simba, oyo mpe aza pire yaya, ye nde azoloba maloba. Mais posez une devant pembeni mpe ya Panthère, est ce que Panthère mpe aza bagenre bacomplexe ya bongo? Non, mais obi biloko mosusu, okovanda na motu nga Diego, oyo olakisa yango oza danse, nzoki osenga no baloso libanda, nga na oyeba. Très bien. Ocomprendre? Yo olakisa nga ke na bonga, mais nzoki obongano te, nga na oyeba. Diego, so memi nga, okosi nga awa epa tata mwasi na biso na ovérifie famille na ondima kaka. Ozo comprendre? Nzoki epa na bino te. Ozo comprendre? Eza babiloko wana, bagenre wana, ata na vandi na yo. Mais le problème, c'est quoi? So na vandi na yo, nakutani eloko ya bongo esalemi, ngai etake mutu na yo, fo natombokela nani? Fo natombokela motu oyo asali réputation ya sere na ngai. Très bien. Obi lelo nde bakangisaki Simeon na bile na étape. Bakangisi Simeon. Est ce que moto akangisi eza Simeon? Ozomona, moto akofinga eza Simeon? Non, moto akofinga, moto akokangisa eza moto ahumilie biso yaya. Moto asali bavoice. Akitisi Nigérien, moto azoloba te, Camerounais te. La fille oyo yaya abengaki ye, moto azo sous-estime yo, ye moto azoloba ke azobengabenga nga mpo kaka bafoto. Moto azo sous-estime eza Nigérien te, eza mwana mwasi oyo aza eloko te liboso na yo. Omoni bavitesse mosusu. Mais Panthère azoki eloko mpo ando kobenga ye. Exactement, exactement, exactement. So omiyebi eloko oza te, opesa na bato mosusu bachance, bato bamepa na poids na yo. Oyo bando bango kuna mosika. Baza mepa na poids na yo. Yango tokemba na masolo tobetaka. Très bien. Tala valeur na yo, Diego ya master na nga, valeur na yo na olinga te moto mosusu ayo sous-estima. Très bien. Poso napesi yango accès, lobi moto wana kosous-estime na nga. Ozo comprendre, Diego? Est ce que bato baosaisir nga makambo na oloba? Oloba kitoko. Guerre ya Panthère eza bato, eza basimeon te. Guerre ya Panthère eza fille oyo a sous-estimé ye, eza Nigérien te. C'est la fille qui a sous-estimé notre sœur, abimisi ye eloko te, abimisi ye pamba, tandis que motu oyo ozobimisa eloko te atombola babendele ya mboka Congo, aza star na mboka Congo. Soki JB Mpiana, papa chéri, lonki ya miloda nkoko, star ya danger, akata instrument mpo abimisa nkombo na ye, yo oza nani? Outi wapi mpo yo okitise na baniveau wana? Soki ngai Erik Ditanda nazalaka moma pembeni na ye, nayebi ye, mais ça m'étonne ndenge nini lelo bato oyo bazalaka le mosu na ye, baza pembeni na ye, baleki baokoka otake mwana mwasi oyo te ahumilie se baobolinga bake otake bato mosusu. Mais babi bato, parmi bato bakoatake, parmi bato bakokanisa ye mpoza na kati. Exactement. Parce que babi yo mpe moto bibise mama regard ye moto ozalaki parmi bato basali mpe komba yaya. Non, non, écoutez, écoutez. Ndoba mpenza. Nazoyebi so eloko moko, Diego. Diego, moi makambo nde ezobima boye, ezaka moto avandaki na ye, aliaki na ye. Babino mpe bovandaki na ye. Exactement. Très bien. Nga so na na posa osali kombo ya motu. Ya Diego na osala yango bien. Oyebi mpe osala yango. So vérité. Mais quoi bon? Parce que phrase na oloba bato bacomprendre. So na bi pena, so na bi pena na salir kombo ya motu. Oyebi mpenza. Na ya na masolo pena to salir kombo ya motu. Na osala yango kitoko. Mais biso ozalaki nango yango ya. Te. Non. Non. Non, biso bino non. Mon Eric navandi bobo sous-estimé te. Bato ebele ba sous-estimé nga na monde oyo. Très bien. Ebele je te dis, mais lelo bakozala surpris. Très bien. Eric navandi boye bo sous-estimé ye te. Mabe ezosala ba sous-estimaki Simeon. Très bien. Mais lelo baza na mwa dire te devant Simeon. Lorsque Simeon alobaki ke senga pardon, bato ebele ba sous-estimaki ye. Très bien. Bamonaki rien, oh charlatan, tous les deux camps, bato nyonso bafinga ye. Tout le monde na baoyo balobele lelo bandimaki ete moto epesi confiance aza te. Mais ton Simeon aye, bato tu bouche bée, bakumisi ye, batomboli ye, batie na baminati. Arrêtons de sous-estimer les gens. Mabe na biso yango wana. Omonaka Eriki na kozwa ye, nakangisi ye, na kotombola ye na tie na linzanza sardine, na kotombola ye na tie na linzanza miliki. Donc omona Eriki joue na oko. Ye bakokangisa te. Mabe na biso to se sous-estimer. Batika ko sous-estimer yo. Yo omonaka Eriki otombola kaka boye kaka otombola Eriki. Ba assurance oyo oza nango yo oyebi Eriki. Ba confiance oyo oza nango wana, ba relation oyo oza nango oyebi Eriki. Oyebi yango te. Yo moko oyo otomboli Eriki vuluba oke na ye. Yo Eriki moto avuluba. Amolo ba mikate. Ba mikate ko yo otomboli ngai ozwi nonga. Otomboli ngai ka vuluba oke na Eriki. Tala bato misusu na ba théâtre babima ndeti ba danger. Mais eza pe na misusu na théâtre kaka. Baza ba rien baleka na bango na ba succès te. Mais ba ba danger koleka bato batelema na ba TV balakisa bino ba danger. Tolakisa biso apparemment apparemment ke ya lala na gouvernement. Ya lamuka na gouvernement. Mais bato mosusu baka na monde ya théâtre. Ba ba rien. Neti ba Simeon wana bakangisaki. Oyebi Simeon wana bakangisaki? Na obeta lisolo te. Na obeta nanga lisolo te. Loba mpenza, ye moto azalaki wana. Mais bato mosusu baondima te. Baondima te. Akomona motu bo atelemi na komba Simeon andimi te. Abi, motu azalaka na tipo. Aondima te. Arrêtons de sous-estimer les gens. Simeon, yaya? Non. Oyo nga nayoki eza yaya te. Eza soi-disant motu azalaki libanda. Motu ahumilie yaya. Nga mpo na yaya, motu aye kobimisa ba vérité nde mwana mwasi atorturaka ngai, ahumiliaka ngai. A moto aprotéger. Nga mpo na yaya so okangisi nga na nga nasepela yaya, akangisa pe mwana mwasi wana. Po wana okangisi Simeon. Très bien. Est-ce que vous comprenez place Naza? Kangisa ye, parce que la personne qui t'a humilié, c'est pas Simeon, c'est elle. Alors Simeon a dit, maman, tu as te. Simeon a avertir ye. Que tika makambo po yozo fingisa bato. Tant yozo fingisa bato wana, bato zo fingisa ba ba sœur na biso. Bato zo fingisa ba o balingi ba papa, ba bengi papa nga benga coach professeur. Donc ça veut dire que o fingisa bato tika po ni bazo Simeon aventure. Liteke ya ozaka na ye, faut bengi na mwa mobali oyo aleki boye azoloba makambo ya boye. Yo nini eza na mwa mobali oyo. So basolaki na yaya na coulisse na téléphone, yaya. Oyebi ke oyo écoute réputation. Osani. Le kasa makambo alobi. Meilleur pardon ngo senga yaya wana. Omo meilleur pardon ya nga senga yaya wana. Mais après ba voice tout monde yaya pe apostaki Gomez, il a aussi du droit à signification. Non, ko poster moto, omoni nga eloko na oloba wa. Yaya, eza film mosusu ebeto esui yo moko kwanyela kote mosusu. Banyatu egogo esala biso mpe. Noko abeto egogo mo. Obi ya kwa esali nini te. Omeli. Okebela pa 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 na kwebela. Kwani ezali. Ozo comprendre? Na tala ko na film ya Jackie. Adiati moto ana. Azali sambo. Ayekola gangi. Donc ça veut dire adiati aokitaka mbata te. Bato batala film wana bayebi. Baseki bon. Faut toseka mpe boye. Ozo comprendre? Ba douleur mosusu bakwanyaka na biso bato te, balelaka biso bato te. Ya douleur. Mosali semblant ekoya douleur te, mais oyoka mama na douleur. Très bien. Mais en réalité, mwana mwasi wana, na bato ba défendaka yaya, ba arme na bino faut ezala ciblé pa mwana mwasi oyo a humilié. Au moins à l'époque, soki biso, tant tozalaki pembeni, Ya pater. So biloko ya boye si toyaki todefendre, donc tofrappe nde mwana mwasi oyo. Très bien. Bohumilie lisusu bien. Tofrappe parce qu'atouche star. Mais tokoko kofrappe te mpo wani, mpo totala bato oyo kutu bakolo makambo bahumilie bango, olie bafrappe bango, oke ofrappe bainnocent. Batouche bato. Baoyeba kodefendre babonne cause te. Très bien. Nous, nous défendons de bonnes causes. Très bien. Vous comprenez? So yo leki na TV, osali sortie médiatique moko di blabla. Oleki pour ne rien dire. Tu as parlé pour ne rien dire. Ena sensité. Mais est ce que bato mosusu bazosala baanalyse, toyebi te, eza bongo, balobi yaya azokoka kolobela Gomez te parce que tozongi nsima, sortie médiatique oyo Gomez asalaka contre Sila Bisalu, babi yaya apesaka ye ba ar yango, lelo yaya amona ndenge nini ya kobalisela ya ndoki te. Analyse na yo? Analyse na ngai, c'est que bato bao se tromper trop te. So bao se tromper, c'est que bakozaka na 5, 95 bale mosusu bao se tromper trop te. Parce que eza na flèche d'aller, flèche de retour, eza réciproque. Yango bakozala na raison, parce que atake na bino kuna ezobima te. Ndenge nini po batakele bino mutu, bahumiliele bino star? Botelemela eti, botelemela te, boyo kotelemela bato kutu baye kobimisa vérité mpo balakisa yaya ke tala petit ovandaka na ye aza songisongi, tala petit ovandaka ye, tala nde ahumilie yo. C'est que tocomprendre ke bokotake kuna te, po boyebi ke so botake kuna, les choses cachées sera révélé. Ah, ozomona ma réalité boya bato mo, faut se taire. Très bien. Meilleure des choses, to se taire kaka. Mais nini okoloba na ye mpena Gomez par rapport ya ayaka na Sila, lelo ahumilie yaya, nini okoloba na ye? Nalobaki nde eloko moko, nalobaki nde eloko moko déjà pa Baresi. Nayebisaki likosenga pardon. Après kaka émission wana, namoni aposte bapardon. J'ai compris que mwa mwasi oyo ana molimo mosusu nde etambwisi, azocomprendre makambo bato bayoyese bien te. Asenga na bi ntango leka asenga pardon. Moto ya liboso ifo senga pardon eza Mame Cécile Bisala, parce que aza innocente, aza moto oyo bino bokendaki kocomploter contre ye. E lelo la vérité ebimi, c'est aza moto azomérite pardon moko ya liboso na biso tu. Et puis Mame Cécile azomérite non pardon ka epai ya Gomez te, mais azomérite su pardon na groupe Simba. Baacteur ebele fo basenga mpe Mams pardon po bafinga ye par défaut te. Tosala analyse vraie. C'est pas trop demandé. Bango baye balobi ke baofinga président, bakoti bacamarade, bafinga bato bana bambwa, bafinga bato kanga bambwa na bolanda ngo ti baofinga na kanda, babi bakuku baomake papa. Okocomprendre, nzoka source nango eza nani? Gomez. Très bien. Sikoyo après un temps, vérité oyo bima, oyo tozomona oyo ke makambo oyo bato bamontaki yango, bango oyo na bino bato bofingaka na kati ya groupe, na bino bato bofinga libanda, na biso na kanda ya maître mpo na Mams, nyonso wana eza par défaut. Sikoyo soki tobandi pardon, séance ya pardon, séance ya pardon eso se limite kaka epa na ye te. Gomez, séance ya pardon ezobanda nano ye abandi, comme ye moto amemi bato nyonso na erreur. Après ye, tomoni groupe Simba mobimba esangani, esengi ye pardon, esengi Mams pardon. Après Mams, tomoni camarade na ye à l'époque, il faut s'excuser mpe pa Mams, parce que aza moninga na époque. Amutu mpe il faut présenter moninga ne ba excuse, parce que so tocommettre baerreur, toa bato, eloko ereparaka erreur ya motu eza pardon. Pardon, très bien. Ozo comprendre? Nzambe atala, atala biso bato, alobi biso bato po tose communiquer, tozala ne bien. Justification ekosauve biso te. Kose justifier ekosauve biso te. Yango Nzambe alukaka terrain d'entente na moto, atieli biso kaka mot pardon, abengi yango le pardon, c'est une puissance qui libère. Très bien. Ozo comprendre? Yango Nzambe atiela biso pardon. Justification esauvaka mokili te. Justification na kati ya vérité bo faire commettre esu baerreur. Alors senga pardon, hein? Babi, il faut avouer, c'est à moitié pardonné. Wana ndenge mokili, mais na ndenge Bible, une faute avouée, c'est totalement pardonné. Très bien. Voilà. Voilà, non, toza na pesa eloko efanda bien. Toza na Kongo Liziba, topesa eloko efanda bien. Bolanda nga très bien. Après bakoloba Eriki ndenge mosusu. Mame Cécile Bisalu aza innocente na bitumba oyo nyonso. Ye mpena innocente, orpheline, ndenge ndeko alela na audio, orpheline. Mams mpe orpheline. Mais baorpheline ya bainnocente bazali. Baorpheline mpe bato bamérite condamnable, malgré tout aza orpheline, fo azalaka condamnation. Ozo comprendre? Parce que alandaki voie ya mabe. Très bien. Mame Cécile, il faut bosenge pardon. Ndeko yo, il faut banda, parce que ofingisi na bato ebele. Innocente na bato nyonso bafingani eza Mame Cécile. Bosengi Mame Cécile pardon. Soki osilisi groupe na biso Simba, comme tofingaka Mame Cécile par défaut, tofingaka bandeko ne par défaut, biso mpe toyei kosenga ye pardon. Ozo comprendre? Tosengi ye pardon. Après, camarade na ye ya kala, pire ami, eleyo ele ngai. Yaya. Yaya. Aye mpe kosenga camarade na ye ya kala, Mame Cécile, pardon mpona mabe nasali yo. Parce que eza manière ya réparation. Oyeba, réparation mosusu esengaka il faut oavouer, oconfesser. Okoki osenga Nzambe pardon, fukami na chambre: "Nzambe, elimbisanga." Nzambe atali, abi: "Moi, j'ai besoin de te pardonner." Mais tu dois réparer. C'est yaya, il faut avouer mabe asala. Il faut réparer. Sila Bisala. Mais nazoloba, naza na mesure, naza bato basala Nzambe, baolanda ngai. Très bien. Bapardon mosusu esengaka réparation. So na niveau ya yaya, faut réparer. Parce que ezobimaka yo nde okendaki komanigancer, parce que c'est clair. C'est clair, eyobima nde lelo. Il faut oréparer. Osangi procédure oyo nazosala awa, bokomona nga mabe soki nga nazalaki lisusu na occasion ya kosola nde ata une minute na ngai, nayebi makambo na oyebi so. Très bien, makolanda yo. Na ngai nayebi so, soki olanda ngai na TV, eza moyen moko. Batindela ye bavideo. Batindele, bayebisi ke mabe eza déjà, tokosome déjà mabe, tokowanga na yango te. Mabe eza déjà, tosenga pardon. Pardon ekolave biso nyonso. Ozo comprendre? Eza na deux choses ejustifie ya mutu, eso ya réputation ya mutu na se na moyo. Ezalaka justice ya mokili na justice ya Nzambe. Très bien, justice ya Nzambe nde ezalaka mabe. Justice ya Nzambe ya mabe. Mokili, so bakangaki yo moyibi, bake basambisi yo, so leta abe oza moyibi te, eza moyibi te, esili mo te, baliberaki, aza ne moyibi te, c'est fini. Mais soki Nzambe mpe approuve yo oza moyibi te, c'est fini, moto akondano aza te. Yango nazokotisa bango na terrain procédure wana. Bato nyonso bosala basortie médiatique ya koluka, boluka bocritiquer vérité, boluka vérité, bolatisa yango bila, bozosala baexercice inutile, ekolia bino énergie ti motoki esili, parce que vérité babundaka nango te. Eloko fo bosala eza ke pardon. Nayoki bato mosusu babi baza bafort, bacaractère mo fort, basenga bapardon te. Oyebi, bato toza de bato de tendance. Eloko wana, j'explique aujourd'hui na émission, bolandanga très bien, j'explique. Toza na de bato, différence ya bato. Yana bato basengaka bato pardon mpo apamba te, asalaka makambo ya mabe, ana motema bandoki, asengaka pardon te, mais makambo asala ya mabe. Mais eza mpe na moto na vie na ye amilobela: "Ngai, pardon na ngai, fo moto amérite." Moto wana avivaka na vie ya principe moko ya dégâts. Moto wana avivaka vie moko, so otali ye, il évite des problèmes. Moto wana omona.